Nefiani Ladio Muzulu. Merci Faki, tu peux continuer à communiquer. Ndenge Toyoki, Bissonion Sotou, Mama secrétaire, a pési communiqué pour la fête Nabiso le 12 octobre. Toyebi le 12, Bazako Zelabiso Nankamba, Bikatelier Zali pour la participation. Ndenge to sengaki, oyo nyon sotu, abengami mondimi ya Saint-Denis, ozala na faki, ozala na fliki, na CPK na dirigeant, yo bengami mondimi, ya paroisse ya Saint-Denis, yebaka, le 12 octobre, contribution na yo ezali ya 110 euros. To bandai ko senga banda kala bao baswa komisi, c'est bon. To senga ki 50 euros na mois d'août, 50 euros na mois de septembre. Septembre, to za ko kende mi koleti kali mouke. To zali sur ke biso nyon sotou, to ko participe na ba 10 euros. To rele ki na mois de juillet, to bima ki premier na monde. Naba 10 euros ya papa, alors il faut to gagner tout royo. Kasizo senga participation, ya biso nyon sotou to participe na ndengo e koki. To lobela ki po na mariage. Le 28 Saint-Denis to zali na mariage. Eza ko sala biso pasi, ke ba mariage na biso, toza ko bima très tard. Bande ko babali, baza ko lamba biloko, sukanango, tozo lia même pas biloko wana. Ngaina zo ka transport, tangu feti, ba pesi ba kado, eloko moko natali heure, nazali presse, na bima pona kende ko we la transport. Moyen alia biloko ezalite. Batoyo babongisi biloko balobi biloko to bongisi yango pona bapaya bakoya na mariage bakoka kolia. Kasi suka na yango to komona batu nyonso to bakeyi biloko etikali. Toza kozonga tar. Toza na ba rentre ya bana bana bakendeke ba classe. Même ceux qui bana bayena fetite kasibiso ba parents il faut to bongisa ko zonga na bango na ba classe yango ana to sengi humblement na faki le 28 Saint-Denis azana mariage na sengi bino to koma na 13h to koma na 13h mariage bandana 13h Biso batwa ba régime. Soki to leki 18h to lia ka lisusu te. Yango ana to changer heure. Le 28 to zali na mariage yandiko na biso. Heure na biso to kobanda 13h. Groupe Oyo. Azali kobali seza la chorale, eza la chorale te ba chorale. Ndenge to zalaka. Soki faki azalite, 13h ekoki, mariage ekoti. Ata na munoko, toko yemba, mariage ekoti. Lingomba ezali lingomba,
Lingomba biso batu toko komande lingomba te, kasi biso nde toko landa, ndenge o lingomba lingi. Tangu to sala kaba mariage na biso na ba meri, na ba bisika mususu, toko respecta ka heure. Alors, ndenge to lobi, 13h. 13h, mariage et koti. Naba groupe to lekisaka mingi batangu mingi, soki groupe boye retard après 13h, ezala ba décoration bokende ko sala ngona ndaku ya muto ya bali. Donc, to respecte heure, ba décoration, ba théâtre, soki to respecte RT et ko sala malisusu te. Lingomba na biso ezali lingomba ya molili te. Tokenda kosala ba mariage na ba 20h. Non. Papa Simo Kimba onkiangani alingaki yango te. Alobi ekosala makana butu toyebi yango te. To respecte heure. Tuza koloba yango respect ya heure. Na ba marié ndenge moko. Elateli, mukolo ya mariage, ezali sacrement, to beta kangonga, yandako ya nzambe, yangwana elateli ezala na ndenge koki. Mukolo ya mariage, elingolo bateke mouvement de surveillance ezali lisusu te, pambate ezali mukolo ya ndaku ya nzambe ngonge kubetaka. Bapa ya o bazako ya, il faut ba respecter biso. Boye bisa bapa ya na biso, ya bino. Ketango zo ya, na kati na lingomba na biso ezali boye. Soke la teli ezali malamu te. Totali ba meshe bandi banda na seti na mukongo. Mutuana kokota te, ako zelati, kil te sili. Tango bako tia. Ba kiti, ba mesa po batubalia, nde tango wana, mutu na mutu akota. Soko lingi mupaya na yo atombe ndengu wana te, te ya ye, yebisa ye, pa ina biso, ezalaka boye. Sinote, mukolo wana, koyako tuna te, ba surveillant, to ba protokol, ba boye kokoti sa mupaya na ngai. Biso batutokope sa poa, na likamboyo ya biso. To respecte yango, nandengo ekoki, po mabaku ezalate. Biso toza bambuta, po nako tosa o papa Simo Kimbangu. Alingi to tosa, kasi ezalite po to sede, na oyo bandimi balingi. Alobito zala na simana ye. Na kanisi, to yokani lelo programe ezali mulayi, na ba komunike to suki wana. Avant tous les kanana ba makambu mususu ba toyo nyonso tu ba lokota kaba mbongo na ndako nzambe vendredi yote vendredi wana tukuzala na besoin na bino lelo kaye moko ko le kanate ti bino nyonso tukuvanda poto solola. Kaye moko ko le kanate, toko yeba moto na moto, kaye wa le kakanango ezalipo na makambo nini. Toko senga, fakia zalapre, to bengi papa, delegue na France, aleka, pona kwa ko telemisa, mama pe ko continue programme ndenge zali. Na kombwa tata mwana pe tata moli mo santo. Saint Denis oyé. Oui. Saint Denis oyé. Oui. Saint Denis oyé. Kimbangiz moye.
France, oyez. Oyez. France, oyez. Oyez. France, oyez. Papa Simo Kimbangu qui a gagné, oyé. Papa Simo Kimbangu qui a gagné, oyé. Papa Simo Kimbangu qui a gagné, oyé. Ndenge tozali awa ba jaloux na biso kuna o ba mona mama neti za bango bazotala balandaka ba bililio ya direct bazotala kuna ba yambie ndenge nini ya biso ezaka na kati ya ndaku ya bango na balabala sécurité solo ezate biso wa na porte ba surveiller ba SPC Saint Denis oyé mama ye. Na kombo tata mwana pe tata molio mo centre tokobanda na likambo ya liboso tomona ki bande kona biso ya la jeunesse oyo etamboli sami na papa diacre Théo Philo Kitanu comme responsable national ya Ijiki ya lekaki liboso wao c'est vrai to benga makipo ete pe batindela kibiso hors de mission au bapesaki ba tata pe ba maman be responsable moko ya ba surveillant si c'est possible ba surveillant ba kota na kati parce que c'est très important to yo kaka makamba zolo ba hawa milongo to yebi ndenge to bongisa ango to kobongisa na biso nous sommes là pour ça. Tango tozalaki na mboka nkamba. Tango tozalaki biso banso na mboka nkamba na le 6 avril. Na le 6 avril wana soki na bosanite papa pasteur Kazi Etienne ya awape azalaki. Tango tozalaki kosolwa na mokonzi bule. Mokonzi akoti na lisolo ya bulldozer. Tango mokonzi akoti na lisolo ya bulldozer atuni motuna. Motuna oyo papa atunaki ezalaki ya mbala moko simple pe facile. Alobi papa pasteur national, est-ce que ba jeune na yo ya France bakoko kako sombe langai bulldozer le na out bako kako yanango tozongisaki yano to nazongisaki yano ingeta nazalaki ngamoko y avait pas de témoins kobima nangai na masolo na papa na zui téléphone na bengi président national pe na yebisi ye posa ya papa. Ce qui na lobi na kingai moko tokobenga ngonga moko po na niveau ya France toté na batu o bakore kozala wana za kinga moko mais protocole azalaki tobengi pe tobandi opération wana
yango soki na bengi bandeko misu bakota pona na tuna motuna moko yambo itetolo mona page wana nani kati na biso ici a pesi 60 euros a tombola musapi oyo a pesi 60 euros bomoni Bambuta awa tozali na biso soki totali to ya participation déjà tobimi 4 soki misato awa donc sur 15 toza déjà na moi 30% mais pai na biso to vandi o to mona ka musala ezo sala mate combien bapesi mais ezali loba ya papa soki totali na tranche d'âge o esengeli pona to benga ma vraiment ba véritable jeune parce que tangu bino bozaki na âge biso to na âge o bino bozana ngo to ko mona ba tata na biso o baki na âge to ko mona bango ba vieux to ko mona ba yebi rien mais na âge o yo bino bozana ngo o bo se considera ka ba jeune ya solo misabizati Papa a lobi to sombela ye bulldozer. Ba jeune. To kendaka misala. To somba kabiloko ya marque. To zana ba voiture ya kitoko. Naza jalou na moutouti. Poko yoka. Soki yo zana ngwa ma be. Ngwa na biso to zana ngwa kitoko tete. Naza jalou na moutouti. To zana ba voiture ya kitoko. To zana ba ndako ya kitoko. To somba ba pavillon. Ilobi gouverneur mokwa zaka na ville de Kinshasa. E bongo mouchoir kaka na wako somba te. E bongo yo 10 euros kaka. Tote 60 euros. Yango koko kwa kope sa te. Manque ya volonté. Koka mwa te komo na pasite. So ki totali na ba karte alingomba ya 1 euro kaka komo na moto. Azo koka kufuta ngote. E zate mbongo zangi. Courage na manque ya volonté. Ba jeune oyé. Oyé. Ba jeune oyé. Oyé. To sala nyonso. Biso banso to tele maloko la batu moko po ete to pesa mbongo wana. Po ete to somba bulldozer wana eko mana 2025 te. Soki ko zwa retard le 6 avril. Soki to sali yango mapamboli. Qui même qu'on paye ça plus 60 euros 60 euros kaka o biso mingi to alia wa to tomboli misabite et puis ndengo zali wana e gêné na ngoyoti ndengo pe cité gêné yoti mais moi le premier jour au balobaki m'a envoyé ya 60 euros Jour à Liboso de Zaki na Lille, ce qui papa présent Zaliwana, maman Kassa Zalaki, maman conseiller Zalaki, Zaki leba lobi yango, 60 euros j'étais parmi Bataliboso de Télémé Potopesa. Habitez maman. C'était comme ça, tous 8 opesi. Mais ce qui totali na ba saleur, tous en ango, mingi tous alia au mona, nan au commis de ba charge et belété. Mais l'heure où vous avez coupé ça à 60 ou à naté, bon autant que vous avez une charge. Pour les bolobanos, tu achètes des bagues, je n'ai pas. Ça là, je n'ai pas. Natam la n'avait pas été. Zoa carte, y'a qu'à n'en gober, vous payez ça, vous avez une 60 nantitsan. Bah, j'ai noyé. Et ça, vous avez une bise, vous avez une tine d'abino, vous avez une moussala, nani de sous, vous avez une tine d'abino. Et ça pona bien à Bissomoro. Tu es au Kania? Tu es à la Nyon, tu es à 60. Faki, ce n'est pas parce que tu bouges à Payozali, au Koutani, à 60, Pesa. Pour il faut tout le monde à l'Ikambouana. Tu es à la rappel Moko. Rappel, on a eu ça là, Zali, moi, mouké important, na banzi, tu meka ki kolobelango, tant que tu as qui na Saint-Ouen.
tozali kotambula na ba confusion ebele biso ba croyant kimbangiste tozali kolokota makambu kutoko zwa makambu bisika oyo esengelite yo zali na groupe ozali mwana ya dirigeant par exemple mais tu préfères kozwa ba information oyo mwana koreke azoya koyebisa yo pona chorale na yo ya dirigeant mais oyo président na yo to dirigeant responsable na azoloba yangoti yango tolingi ko repréciser ko rappeler na biso banson na mois d'octobre de l'année passée c'était un mercredi tovandi na ngonga ya 19h et sepelisa ki mokonzi ya boule po ete atia structure nationale na kati ya mboka France. Je ne peux pas oublier la date il y a mercredi, na jour wana. Pourquoi? Parce que c'est le jour même Oyo, bon Oyo, ka papa Marcel et sa femme Bakoufi na Kinshasa. Après avoir publié que papa Marcel a commis pasteur national délégué camion ya musée le Ngoya Kobomabiso. Na jeep na onanzela. Na koko bosa na jamais na vie nanga. Et c'est pour ça qu'il m'a conduit à bouler pour être à la structure nationale. Je vais le répéter pour une meilleure audition. Tango, ba pesi biso mokumba wana. Tozali d'abord ba pasteur. Na équipe nyo swana papa di lobenzali pasteur, papa nzamba pasteur, papa nzaki mona pasteur, pe basusu. Wana zali gradi ya lingomba. Tozali ba nganga nzambe gradi ya suka na lingomba. Pasteur. Bayeko bakisa national. Pasteur national. National ya nini. Qui dit nation, ils allaient couvrir tout un pays. Ils allaient tendu moko boyo, ils ont sangisa bato, bazali bato mboka moko, lokota moko. Tukozwa RDC une nation. Tozwi Congo Brazzaville, ils allaient nation. Tozui Angola ezali nation, la France aussi c'est une nation. Bazui pasteur moko bateye national pour accouvrir étendue wana mobimba. Et c'est pelisa ki papa ndenge wana. Avandi papa a raisonné te délégué na suka. Délégué ya nani ya ye kuzwa makambu oyo bango babongisi. Ba pesi na yo délégué wana poete yo panza. Toli koloba nini place wana. Pasteur national délégué na équipe na ebakoya jamais liboso ya batu poete baya koloba makambu oyo uti na famille na bango. To na bandaku na bango bakoya kaka na makambu oyo Moutou Oyatinda qui est pas à la déléguée, Neyi Oyatindi. Yango wana kaka toko ya kolopa. Yango wana kaka toko sala. National. Namboka wana. Ezali na eloko mususu te. Mbuta ya lingomba mususu te azali na likolo. Ya structure wana muke nango ezali paroisse tango biso tozali awa na mama conseillère oyo ezali na likati ya bakonzi ya lingomba oyo bazali kotambulisa biso na libota esantu tango toyena mopanzi bakotambolaka misala na bango bazali na un service administratif Oyo babengi kabine oyo kozwaka maloba ya papa papa lobi koma boye bokomi boye botindi na se ezali paroisse moto moko te kati na paroisse azali likolo ya pasteur ya paroisse pai province ezali moto moko te soki paroisse amatisi na province azali likolo ya province
pas une nation ezali moto moko pété azali likolo ya nation soki mokonzi aboule te. Tozali ko remarquer na bandimi bizaleli oyo akotombola lisusu téléphone pona kobenga papa songolo to mama pakala po ete ofunda pasteur na yo a paroisse. Pourquoi? Parce que bo meka ki mingi pa na ngai bozwa ki gain de cause te bozali ko continuer ko kene na ba pembeni tozali ko yebisa bino na bureau na biso ya nation bokozwa eloko te. Pourquoi? Parce que yangwana te papa azali kozela pa ina biso azali kozela tozala bato moko tosombela ye esika yaka na makanisi ya kosomba esika yaka na makanisi ya kotambwisa lingomba malamu me ya kofunda pasteur na yo a paroisse ezali na ntina moko te ya kofunda pasteur national okozwa na ye eloko te okozwa rien. Pourquoi? Parce que tango kosala ngo na sima kaka babengi balobi mama to papa songolo pakala abenga kiawa alobaki toza na mutema munene ata tokutani moyena kanga kande zate po musala ya kiangani na kosekiso kaka menzoka na kati ya mutema na bi afunda kinga donga linga kaninga ati moni passe batata ba mama to lingana. Soki totali mosala tozo sala a part mama conseillère to papa ba papa conseiller papa André Benza papa José papa Zako tote papa Simon batu bakolongwa te banguka biso atomati atozwi le rozo ba liboso batie ba ngelingeli liboso na batie na ba étoile lo biso ki papa lobi na lingili soute okay kaka. Tuzo tubo manaka pona nini? Tu zala batu moko. Tu zana boyokani. Tu tika kuluka makamu na banda kwa nzambe meplito. Tu luka kaba solution. Soko moni moninga na yo na likambo. Soki okoki ko penetre yo mukolo wana te pona lisolo. Lala. Lotana ndoto lobi nango na tongo benga bosolola. Benga bosolola. Lingomba oyo tozali ezali ya suka. Oyo tata molimo mosanto azali kotambolisa biso. Satan akoki kotika biso kimia te. Akoki kotika biso kimia te atozala kanu mutu malamu mais Satan ko rode toujours pene pene na yo po abungisa yo eloko ozali nango ebunga boni boni tokozala mayele te tokozala makasi te soki ozana likamu na mutu moni mutu aye pembeni na yo azo bana osalabo esalabo e sosola ye kaza Satan po esengela ye pisa yo nokitisa mutema tolandela ngo boye mais tozali na bato. Soki to bosanite na banzi batu o bazali akala bayebi papa dangenda alobaka na biso lika moko na lingomba batu misusu bakota ki bayebi ti na bakotela ki spela moko pe batu balanda ki nkolo Yesu basusu balanda nkolo Yesu pona kolia ba misusu bazala ba spectateur batala ndinga zo saba miracle na lingomba o pe ba misusu banganga kisi ayaki po a bomba ma asala ka kisi na eka kama bomba mina lingomba misusu ba yaki poba file miyo mwana tata Simo Kimbangu yo croyant kimbangiste oyo ki matei uta kalati mokolo mwalelo boni boni tozobunga soki ngai na bungi yo pe fo bunga te kitisa motema soki ye abungi ngai pe fo na bunga te kitisa motema tozala mutu moko po tozali na enemi moko Saint Denis oye tozali na enemi moko kombone nani tozali na enemi moko Satan bongo soki ngai na papa Patrick na jeteki tokomi koswana
Donc moko na biso akomi Satan to te to bosa ni cible na biso to bosa ni ennemi commun na biso to bongisa to bongisa mabe ezali na tina moko te bolingo ekotinda ka batu na nzela ya mabe te Bolingo ekotinda ka batu na nzela ya mabe te okomona likambo papa Marcel azo sala Ezaki to kote, me azwipe batu. Batu ba yepe baza kwa encourage ye. Bonzambe za soute. To longwa na makambwana. To zala kaka, mutu oya ko soute na ka mutu, aveuglement, peut-être azali na ba makambu. Oya sala ye ki toko, me biso ban soto a reconnaissant na papa Simo Kimbon ki angani. Oya zo pesa biso souffle ya vie. O tozali nango lelo. Tozala reconnaissant na ye. Alobi na biso, tozala sima na ye. Tozala sima na ye. Sima ya mutu te. Lingomba tango evandi. Paroisse evandi. Tous les chefs de mouvement, vous faites partie à conseil paroissial. Votre responsable, c'est le pasteur paroissial. Et le groupe ici que groupe na groupe a cause ou à la direction na bango. Mais à côté mbulisayango, nzela moko na bosenga ya paroisse. Ndenge paroisse azali kosenga. Groupe na groupe, bazali na direction générale na bango. Bakotambu lisa yango, lolenge nation azali kosenga. Tokoyoka, bakoloba, ezali ba voix officielle te. Yolanda, oyo pasteur na yo azoloba. Okoyoka, bakoloba, ezali voix officielle te. Landa, groupe na yo responsable a lobinini. Okoyoka, bakoloba, landa nation a lobinini. Parce que jusqu'à la preuve du contraire, Moi, je détiens une décision du chef spirituel. Et place ba Brujango Ezadi. Place ba Nuilango Ezadi. Boni boni makanisi ou bouzanango. Totambo la malam. Dans de prochains jours. Et longo na mouto a délégué ki biso. Nous allons tracer un plan pour na. Lolenge ni biso banso to kosangana poto somba esika poto bongisa pona kosomba esika ekosalema papa pasteur papa selo papa longi mama longi linga eloko wana esalama na periode yozali mbuta okotikala na histoire lelo soki bazali kotanga histoire ya paroisse ya Niangara nangiringiri Ba bandi kotanga batanga kana ba papa ntsumbu nyonso atongaki papa mabanza atongaki papa kinganja atongaki papa mpubalo atongaki bango nyonso bakotanga bango lolenge biso banso tokota na histoire ya France ete mukolo basomba kesika na Île-de-France paroisse tel songolo ngai na tiaki mbongo ngai pe na tongaki Bajenoye, tous à la histoire wana. Nami kolomizali koya avant to koma les 12. To ko annoncer plan oyo, to ko tambula nango poete. To ko kakokoti sambongo, peto banda. Ko tambula koluka lolenge kani to ko sala poete, to zwa esika nzambe na biso asepela. Ce qui y a sepeli biso tozima pamboli mais makambu oya pamba pamba ya koswana ya kobunda ya kozala kopesa ba conseil ya mabe na baninga ya kokanisa mabe ya koloba mabe to longola ngo na bisika tozwami to tambula ndi na respect yo mundimi yo croyant kimbangiste Respecter Muninga za pembe na yo, respecter responsable à groupe na yo, respecter pasteur, pe bureau na ye,
pasteur respecté au bazali likolo boni boni yo mondimi croyant kimbangiso yé pa ya pasteur na yo papa kazi oyé au telemi ozolo banaye ce n'est pas du respect. Ils ont respecté quel que soit ton âge. Tant que vous n'avez pas de papa pasteur, il y a paroisse, maman Zalite, Moutou Zalite, vous avez été représenté papa au côté de ma bolongo na yo na sei, au kofu kama. Attends, na pause, vous avez un café place mon na musala. Mais na katanda kwanzambe au kofu kama, pa ina ye. Lingomba na biso sengi bongo. Tout ça, na respect wana. Na lingomba, makambo misusu wa mike mike toye bakate. Autorisation, ezali, pona kotube la nabambu ta lingomba kaka. Est-ce que bon moni pa yba komi, autorisation ya kotube la naba chef ba mouvement na bino? Non. Na pesa bino lisolo muning akei ko tube la pa papa mfumwa mbanza po akimi na paroisse na ipo mbeba ona salaki ona paroisse akepa papa mfumwa mbanza akia tube li papa na salaka boy po bana mikeba aliao na salaka boy papa bia usali malamu ndengo yebisinga mezonga na paroisse na okendo yebisa mbeba ona salaka ngo ça fait 3 ans passé. Trois ans passés, à Bombama, à Kepa et Papa Fumambanza, à Keko Toube la Panaye, Papa Lobi Zonga na paroisse na yo. Na paroisse on a Nazaki secrétaire. A Zonga ye papa passer à l'obiango bate libanda lingomba, si mo ekoki akuli, nzoka mwana wana bota maga goye bana tata te nzoka tata ndeye. Omoni? Toube la kaka kapa ya pasteur ya paroisse. Pour nous dire que ça a été Mbuta ya Lingomba, ezali pasteur ya paroisse. Mbuta ya Lingomba, ezali famille et sainte. Mbuta ya Lingomba, ezali nation. Chef ya groupe, ezali Mbuta ya Lingomba, ezali chef ya groupe na yo. Aucun mouvement ezali au-dessus ya paroisse. Na niveau na bango. Nabanzi na meki koloba mwa mke mingi bolimbisanga parce que tozali komona batu tozali toujours kobosana ukoya kote mususu bazo mono ndire la nation n'existe plus alors que ezali c'est comme j'avais dit l'autre fois na paroisse à Saint-Ouen je n'ai jamais été na esika nazali ko sala nazala étiquette nazala ka étiquette été donc banda lelo to yeba ke timu kolo oyo boko réussir papa signé to longwe misu na ngai efungwami eloko a muke oyo pasteur a paroisse selo a paroisse chef a mouvement a sali ndenge sengelité ako bengama ako bakotangela ye pe akozwa yango avec un PV ozu yango avec un PV première fois deuxième fois troisième fois baloba kinde to tia 100 mètres te mais baloba kite ke 6 mois elongwe baloba yango ti po kosakana ezongi po to lingi tozobosa na lingomba. Quelqu'un qui vient parler, le pasteur et la paroisse naïe, le coup la chose de bana camarade. Oye que le bana pasteur national, c'est comme si Moutoumo qui défend bon, on a Azong Sarati. Respect, il faut Zonga. Oye que le bana chef naïe un mouvement, ozo le bana le coup la camarade naïe. Respect, il faut Zonga. Nabanzi, na le poto balobi, un homme averti en vaut deux. To sukiwana na kombo tata mwana peli mosanto. Amen. Toko continue na bambote. Saint-Denis oye. Saint-Denis oye.
toko senga na mama na biso mama conseillère directe ya mokonzi abule mama mwilu Marie Kiawanga Nzitani Francine Kina akoka kotelema po ete biso bandeko na ye topesa ye mbote ya lokumu maboko makasi. Mama toto moni ete to sepeli toto sepeli te mama ye mama ye toko pesa mama na biso mbote esengo pe ya lokumu e uta kati na mitema na biso na kombo misato abule na kombo tata mwana moli omosanto nde toko senga kaka na mama za la kotele mapoete ya koka kuyamba mbote ya mokonzi abule Faki. Thank you.
Saint-Denis Oye. Oye. Saint-Denis Oye. Oye. Saint-Denis Oye. Maman, Nzembo Jeteki a yembi, Nzembo Alingomba, Oyo Bopesa, na Jeteki a kwa koyemba, Balobi Mosala Oyo, tout en on a likolo. Ezali ya motote, Metala Satan, Ndenge, Azali kote le melabiso. Biso, makasi na biso, kouta kakapa ya banani, Pai na bino, banzambe na biso. Bino nde, moutubo kopesa biso makasi, Poete, to kwa kosala, Mosala Oyo na solo. Na kimia nyonso, pe na bolingo nyonso. Tango biso, tozali kotele mapwete to sala musala. Boyebi ba souffrance tozali nango. Boyebi ba malade o tozali kotambula nango na banzoto. Ba pasi oyo, moko na moko azali na yango. Tozali na ekimelo mususu te. Lelo, ce n'est pas un tabou ko lobake ba susu bazali awa. Akosala ntinzani me mukanda za nangote. Akosala ntinzani makasi ndako za nangote. Akosala ntinzani makasi mubali ito mwasi akobala ye azati. Akosala ntinzani makasi akotonga. Mama mwilu azana bana ebele me bana ye azana bangote. Biso tuzani na ikimelo mususu te. So kibino te. Na yango tango biso toko yembaka. Tango biso tokolela kapai na bino poto yebi bozali banani. Na yango tango boko sololaka, tango boko zwa petit déjeuner na bino ensemble, tango boko sololaka na batata na bino, bobosa na biso te. Po ete tozala différent na baye oyo bayebi bino te. Tozala différent na bacholi na bino. Tozwa makoki ba poche na biso etonda po ete totonga lingomba. Soki bino bo sepeli, biso tozwi mapamboli. Na kombo tata mwana peli mosanto. Amen. Amen. To pesa nzambe na biso mbote ya esengo pe ya lokumu na kombo misato abule. Na kombo tata mwana molio mosanto. Mikro pa ya mama. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Papa to pesio merci na bolingo yo la sakabiso mokolo na mokolo. Lelo ezali mokolo munene oyo to bengi mokolo ya yenga. Nzambe na ngai to tondisa mina esengo. Deux mois to kutanite na bandeko papa. Bokendeki na biso. Bovandi na biso kuna séjour nyonso pe bozong si biso na kimia na kuti pe bandeko na kimia malgré banzoto angwe zali soki ndenge nini papa bino moko bozalaki kolo banzoto malade kosala kate toyo ki matei tika to bomba pe to salela oye tika liboko kisela biso na mawana bino na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Saint-Denis oye. Oye. Kimbangizmo oye. Oye. Bana mapamboli oye. Oye. Papa Simon Kimbango kiangani oye. Oye. Kamba oye. Oye. Ya solo batata na ba mama. Ndenge papa pasteur délégué à lobby tango na biso ekomi musika. Ya solo tokende ki Kinshasa. To pesi merci na mabondeli na bino biso pe to bosa na kibinote. To zongi na kimia tikete yemo kwa zwa lokumu. Ya solo toyoki matei bakotera biso mokolo na mokolo. To komi na tango ya suka. Bipai tozali kokende tikali musika te. Mutu na mutu ayeba bisika ya utaki, bisika ya komi, pe bisika zali kokende.
Mesika yo telemi telemaka kawana. Posoko zu n'importe quel virage okoki ko bunga. Okoyeba lisusu esiko utakite. Ba tata na ba mama. Bakopesa kabiso ndaki sayabani Israel. Nabandi ndenge na kolobaka tangu nyoso na kolingaka te baloba tokokana bana Israel. Mes choix ezali te pamba te za ndenge wana. Bana Israel bazalaki na bowumbu. Bamoni pasi banyokwami toyebi yango. Menzambe na mawana ye mokolango tangu ekokaki. Pamba te nzambe koponaka kaka mutu. Po apesa ye mokumba ya komema baninga. Ndenge tozana bakonzi dans chaque groupe mokonzi ali. Toyebi histoire ya Moïse. Na esika bokwa maki. Mokolango tangu ekokisa maki. Moïse atika kibomengo nyoso. Atali source na ye sika ya utaki. Mena yebite na moya lelo. Yo uti na palais royal. Baya ko bimisa yo. Okende ko vivre sika ya pasi. Oto bengi esclave. Na banzi na tangwa na ko wanga na baboti na yo. Na tina ya bomengo. Toza na sanza ya septembre, batatana ba mama. Oye zalipe sanza munene, ndenge to yebeli yango. Biso to vandi na banzambe. Nzamba zaliko tambu sabiso. Yasolo batatana ba mama, tobongise siko to bebisi. Pamba te bipayi tozali kokende tekali musika te. Mutu na mutu asosola. Mutu na mutu asala ba analize na ye. Tozo kende wapi. Lelo tokomi na Carrefour. Esika moko na Paris, lokola na kangakananga ba kombo te. Na lobela kango souvent. Na ibite ba benga kango place nini. Etoile, eh? À place de l'étoile. Et nabandi yango na yebite mais oyonga na lobela ka place wana suki na komi bisika na pesa ka batu permis. Pamba te po na robi moye ba ozwanzele pa yoza ko kende tellement mitu kezala ke belé faut za la vraiment bon chauffeur. Soki te boko kiko tutana. Ezala ka facile te place wana. Soki mutwana na na memanga ite to komi place wana. Na koma ka mal à l'aise. Parce que za la ka place moko vraiment il faut être un bon chauffeur. Et pour yé baba code na yo code no yé bango très bien. Kimbangis moyé. Oyé. Yo na ngato yé bi code na biso. Ya biso bomba matin. Ba pesi biso code na biso bolingo mibeko pe misala. Toza la lokola bana Israël té. Bazaki na nzambe na bango kasi bango ba luki nzambe mususu. Oya yaki pa nyokoli bango lisusu koleka. Me biso nzambe yoko vanda kati na batu. Toza na nzambe na biso. Ya solo toza kotonga mukili asika. Yeluseleme za kotonga ma. Papa zali kosenga biso to sili sa misala wana noki. Tosi li samisala noki. Bulldozer papa sengi. Toko pesa to, toko pesa te. Toko pesa. Kolo ko sale za makambuboni. Ibali. Ah. Eloko wane zo tenir vraiment papa a cœur. Alingi to sala noki to pesa ye loko wana. Eza pwana bolamu na biso. 60 euros t'europes à toi, t'europes à te. Na sepe ka batu boni ba pesi. Enan bo pesi te, ha?
Moitié kaka. Pas moitié à batuba pesi mais bamusuba pesi la moitié, c'est ça. Parce que l'obi moitié wana na kosepela mingi. La moitié de bolaksana no basiba pesi atal ndambu nani asa pesi. Et mwini 4 doigts. Quand vous dites la moitié. C'est peka oyé. Te repèse à te. Ah. Mais ça la nuit, c'est ça, Yabiso. Te coco pour nakate. Oyo nako sala, oyo nako sala te. Pied gauche. Batouboni si ba pesi. Misa piboni. Misa toi. Ah, tout ça combien wana. Kitoko. Fliki wo. Batouboni ba pesi. Deux personnes. Nzambe to kufi na biso. Faki oye. Batouboni ba pesi. Ah, ebele, ça veut dire quoi ebele, papa Chris? Ah. Binonio so ba pesi. Ah. Omoni makambo to do moni la passe. Papa Chris, bino nyo sobo pesi. Meto, muto ya komi ya mwona kaye na na komite. Alors là, franchement. Ah! Donc, bino ba koma ki sa bope sa mbongo. Ah, bope sa ki. Me kaye na na komite. Misapina bino ezate. Ah, ya kende gina misapina bino nandaku. Ah, jete ki oye. Batu boni ba pesa ki. Kani muntu. Eh, moko kaka. Ya tu fuidi kwetu. Ba mama oye. Ba mama batu boni. Oh, la moitié ya pas de souci, bo la ksaka misapi. En tout cas, ce n'est pas la moitié oye. Kore ki oye. Kore ki batu boni. Quatre. Hein? Dirigeant oye. Oye. Dirigeant batu boni. Non, quand même. Deux, quatre. Ouais, six. Hein? Ah. Bon, moi, j'ai qui? Nakati Moussapi. Jeje ki batuboni. Kani muntu eh? Ambe sivin kutumona. Inje ivo sur la vanne. Le 25 décembre. Bambuta oye. Bambuta batuboni. Eh, mi baleko ka mi satu. Mine. 5 eh? Ah, bravo Bambuta. Oh Bambuta basala raté. Espèce que tu na kutuna te parce que ce n'est pas leur truc. Bon, pesa ki? Yo pesa ki? Batu bonika yo morot. Ah, n'a pas bon ça. Deux. Ah, pa ki? Tulu ending. Moko. Merci, papa. Nani atikali? Sku toujours. Batu boni. Une personne. Protocole oye. Batu boni na protocole. Bango ba memaka batu. Kolak sa place. Et pour ta place na gana ye bien. Kimbangisme oye. Croix rouge oye. Croix rouge batu boni. Ah, bonjour, Alexandra, nous fêtes, hein? Très bien. Ah, nous avons la année patient. Hein? Papa Zose, l'année kak. Tobongi sango, to yokani, hein? Bongo lelo, banane, basan intention, repèse. Lelo. Eh, Bozali, hein?
Ah, nakobenga bino yarumoko. Très bien. Très bien. Ba mama oye. Ah, papa benga kinga. Allo bibi ba mama. Neti to lembi musala. Ya solo? Oui. Bongo ndenge nina lobiang. Papa lobi ba mama. Vraiment ba lembi musala. Bese ya makasi. Totele ma ba mama. To yokani eh? Na pesi promesse na papa na lobi papa na zaro kende. Na motive ba mama Kinshasa. Bisope awa toyi kampi koto sala makasi. Po biso to lo bakande biso wa to sali saka papa. O tu moli papa, tu moli banani? Ah ba tata botika makelela paki boko kana bino makambute. Ba mama vraiment to zongile sika na biso. Papa zala ki ne sengo na biso makasi na lobite ki akomi na kanda. Mais à l'obima, yaya talana no likamboyo, na ba mama. Parce que na sali constant nangayi net ba mama ba lembi. Mi sale kiti, na sans wana. Toko sala to, toko sala te. To zwa elan ya sika. Pamba te bi payi to zako kende. Na koloba mingi te, parce que aloba kane kabong. Vraiment, tous ont les misala na biso pambate. Mokili kalate kotali se pa na biso. Kalamingite. Tosali ko kende pa yango tosali ko luka. Menzabel ingete. Tosala na no misala nyonso tosili sa. Memorial oye. Oye. Eko tonga mato eko tonga mate. Ah. Aïe, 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 aïe. Si quoi yo papa pasteur Nkazi, le lobo zala ki na musala nini ya kosala. Ndenge bo pesana ki rendez-vous, le lobo kosala nini, ngana linga kandenge wana komsa, je suis dans le temps, na ye bandenge to kosale. Paris Saint-Denis, oye! Mama, mikolo yo tozali banda e banda kasa. Tango to kende ki nkamba, papa yebisa kibiso, to tele mapona kosili sabandaku ya France. Vendredi tozo kuta na lisusu, na ba mbuta ya Île-de-France, misala kuna ese bandaki, banda e banda kasa na misala ya ndaku, ya bandaku ya France, poto koka kosili sango le plus rapidement possible. Na semaine awa babenga kibiso futo somba babiloko to tinda po misala epusana yango misala o toza ko sala mikolo yo pona botongi epi préparation ya le 12 octobre pona misala o ezali na nkamba kuna. Merci papa. Merci maman. Saint Denis oye. Toko sili sate, toko sili sate. Batu bazali kaka koya. Mikole koya na ebite ndenge ni toko zale la kuna. Mokili ba comprendre biso. Mokili komi koya epai ya yo nangai. Me toko tia bango wapi. Toko loje bango ndenge nini. Na biso moko toko ya ko zange la ba place. Malamu vraiment to sala musala ya kitoko. Na kena Kinshasa na kumi sibana ya Paris. Na kumi singa lobia nzambe ba fete za koleka boye na Paris. Soki na sengi tala batu bako tele mana ba 100 euros. Me awa batu 100 dollars bazala kaya ko konte. Mokolo wana balobi mama toko prouve yo. Ya solo ndenge na kolobaka. Bozwi ya batu wa Kinshasa na ya biso yiko kanite. Soko yoki ba salaire mususu, mawafwe sala yo. Me mutu wana malgre bozwi na ye ya moke. Tous les dimanches, fwa ya nanda kwa nzambe. Malamwa zange lo kwa kolia.
Pwase pelisa nzambe na ye. Kimbangis moye. Oye. Lelondenge na moni to tondi na sengo to zali na yango. 10,000 ekokokate ekokokate. Ekokoka mama. Saint-Denis oye. Oye. Bana balinga misala oye. Ilombe ya papa Simon Kimba Kukianda ni oye. Mama Bazali. Bazali, hein? Bazali, mais Bazali, petit mi. Bayebi ke babosala. Nayebi. Nayebi makasi ya Saint-Denis. Wana kutu nana kutu tite. Soki drapwe kei, tobi mate. Toyoka ni, eh? Toko bima na biso ya moko. Me okei, 2 minutes toyoko zonga. Masoro ni banda toko yi. Pamba de fotosili sa tango malamu. Lelo fotosala musala, na batu ya bil dozer lelo. Il faut topper ça. Tu as gagné, hein? Nazo, c'est la paix qui nous la motivation. Il y a un cahier à Bango. La invitation à Soya à Bango, la Zoro, tu as côté à la fin d'Aka. Pour la fin d'Aka, les cas montent argent. Mais Moutouana, il y a un cahier, papa Chris, à Soya à Bango. À Soya, hein? Dans le cahier. Ah! N'est-ce qu'il y a un cahier à Bango? Je ne vais pas dire que je vais me faire. Ah! La kaka na bolingo mibeko pe misala na mabonde li na biso nzambe ningisi mokili parce que na classe tozaki koyoka la terre est ronde mais tata ki mbangu tango abotami ya lobi les quatre coins du monde ya nani kasi biso bana kolo mokili eloko ni tozo pesa na tata ya moneli biso pasi azo continuer ko mone la biso pasi ti lelo. Toko pesa yenini. Jete ki pesa nganze mbuna senga kibili. To sala no kima loba nange kusuka wali. Ah, papa pasteur delege, tika kisase zambo kwa msusu. Ama na hebi shioba niongo wazo futa kuna dikoloba $100 wana. Siba senga ki awa. Zwa nyongo yebana. Eza boete, eh? Ya boe. Ah. Ali, jete kisala noki. I'm
Azo yako suki sa mokili ala kisete yekolo mokili. Kala mingi te mokili ko yeba zanzambe. Totambo la kaka na solo. Poto longa. Bise mwezali ko ya. Nzamba ko kosa kate. Mokolo wa na mokile ko yebete ya zali nzambe. Bongo biso bana na yeto lobi nini, tozo sakola nini na mokili. Yo tambo la kaka na bosembo. Bako yeba ye kalate, si babandi ko yeba. Talankamba ndenge zali ko tonda. Bato bakomi ko comprendre ya solo. Bato bazana nzela ya solo. Bongo yo muto zali na kati ozo tambola ndenge nini. Ako suki sango. Bazola balembi zola. Merci jeteki. Kimbangiz moye. Tata moli mo santo ye. Tata moli mo santo ye. Tata moli mo santo ye. Tambola na solo ndenge nzembo ya jeteki autu koyemba. Toza ko traverser zone moko ya turbulence. Distraction eye makasi. Yo mwana papa simo kimba unkianga ni olobi nini. Yo vandi na kati avion turbulence eye makasi. Sereka ka ceinture sikozali zela to koma destination yangwana batatana ba mama oyo ba ko tera biso tango nyoso mate ya sike ko salakate ko bandana genèse ti na apocalypse yango kaka ba ko tera biso salakande rappel ba ko sala ka biso ti na ba soirée spirituelle na ba culte na biso matino les dimanches to yaka ko sala nini. E mokolo wana ya solo tozangela. Yangwana batatana ba mama papa za kozela bulldozer na ye. Alo bito sili sape ya. Banda kuna biso. Toko sili sa toko toko sili sa te. Bajeno ye. Ya solo na oyu baza kozela kaye. Na biso nyo soto tikali. Soki toza kozela nini. Malamu. Tobanda ko pesa ta muke muke. Dimanche opesi 10. E ko sala combien de dimanche? 6. 6 dimanche, hein? Soko pesi 20. E ko sala combien de dimanche? 3 dimanche. Papa Godi ndengo ganga ko kanisa ko to ya ko pesa 20 lelo. Kimbangismo ye. Oye. Lelo na lingina mona. 50 personnes et 100 euros. Toyokani, hein? Est-ce que Toyokani? Kolomana Kosala? Moutoua, ça n'a pas compté la ranga bango, hein? Nakisasa, ça n'a pas compté la bongo. Au moins, on a peu de coquissons, on a sengi.
Bozui na bangona ebiso ekokanite. Kuna na komaki na 50 ite, mais na 30 personnes, c'est déjà beaucoup. Na bozui a Kinshasa. Omona na mutwa zaka ka mama na kukika ka 500 francs. Nyon se zambongo. Tango pese angona mote mamoko. Nzambe a monito a monite. Tosi lisibo na kombo tatamu anape tatamu limo santo. Amen. Saint-Denis, oye! Saint-Denis, oye! Saint-Denis, oye! Touti koyoka malako ya mama na biso. Soki to silisi kopesa mbote to sitotondi drapo ekei biso banso toza na isika na biso. Tango baskuto na ba Croix Rouge bakoleka nde to lakisi maman que 30 personnes on va bimaki na centre d'accueil soki wapi wana. Basé le côté panabiso. Biso to relaxa plus pour tous en fiche de paye. Bango kuna ba futa ba on a liste, ba te am ba tele magana banque. To relaxa, monto a bougeté. Donc to kokako yamba ko tonda maye o mama lobina biso na kombo misato ya boule na kombo tata mwana Molio Mosant. Santo.